Ocha epameli bobomi na bato koleka 55 lobi na Boga pe Chabi na Ituri epai wapi basimba minduki balandaki bakima bitumba na bisika bazali koluka lisungi. Mokambi ya bureau conjoint ya ONU mpo na maye matali lisungi apameli mpe bitumba na molongo ya mituka ya lisungi ya ONU, akundoli ete ezali mbeba ya makoki ma molongo. Laurent Gbagbo, mokonzi ya kala ya Côte d'Ivoire, akozonga mboka na ye le 17 juin nsima na mibu 10 alekisaki na bokangami, elobi lingomba lya ye ya politiki FPI. Atikamaki na CPI mpo na bozangi bilembo na bofundami na ye na mbeba na bitumba mpe ya bomoto na mobulu nsima na maponami. Likama lya mbalakaka mpo etali gaz na lac Kivu lizali te, elobi misala mya botali libanda lya bomoi ya Rwanda. Nzokande bakonzi ya basoda mpe observatoire volcanologique ya Goma balobi Goma ezali nanu na likama, mabele mazali koningana ata bato bazali koyoka yango te. Kitenge Yesu, molakisi elongi ya lokumu ya president Tshisekedi, awei lobi loleki na mibu 68. Kitenge Yesu asalaka misala mya politiki uto nkondo president Mobutu Sese Seko.